bien. Donc ça, le bilan est le gouvernement. C'est très facile à foutre à Mikanda l'État. Mais mes autres ont l'union exaté. Battre à l'union exaté. À l'union, tu as un lukango à gauche. Awa na fute la geza lupango nangate. Na yako lugesika musala. Pona cha atelier, bakolo place balubino, cha angari. Yango na beta kama angaro yo na vandaka. Mais bakolo lupango pe bazali kalate biso pe tozo bimato luka besika kofanda. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous me suivez, fidèle ami de Vérité Universelle Télévision. Bana kin, bana poto, partout dans le monde, au bozana ngonga, au kolanda chaîne Nabino. Bon, continuez toujours kolandango, bon s'abonner massivement car c'est une chaîne idéale, chaîne éducative. Biso a la Vérité Universelle Makambonde Zalaka. Avec mon boss maître John, hein, mon apoto à tongo, on a bien un pelouse naturelle et l'ongaba bébé. Mon amaele boss nanga motema maman Micheline Mbote et Siko Zali, merci na baevre papa. Fidèle ami de Vérité Universelle Télévision, kaka na le vérité d'acoustique nde tolobaka to kundu la bino penza bosolo biso tolinga ko loba mingi te bino moko boromona toza na commune ya Ntiele na quartier Badara. Ah eza ba evre ya papa moko, donc c'est-à-dire papa wana asala banzungu banzungu to lié la ka je te dis, je vous dis ezande awa. Papa sengi vraiment va soutenir ye moko loba, donc rien à commenter papa ye moko loba avant na bandana papa na pesi mbote na batu nyonso bazuli bako talanga eto Samuel fils international Mbote Siko Zali, ma maman chérie Anita Motomba la chocolate mbote na bino batu nyonso bozola nanga Margon Tebo charge à famille mbote na bino kande na yebisaki bino avec bilili ya ozemi do énergie bozwa papa ninga osala banzungu na et puis population pendambu ekoloba population ya quartier c'est précisément ya commune c'est précisément na quartier Badara bolanda na image ya Ozemido. Voilà, bonjour papa. Bonjour maman. Papa tomoni awa na commune Ntsele précisément na quartier Badara awa ozo sala ni na sepeli mingi na mituna botuni ngai naza na commune Ntsele na quartier Badara na avenue Lomami numéro 41. Nazo sa musala banzungu. Naza fabri na sala ka banzungu. Sala banzungu. Tomoni a vraiment za banzungu tomona ka balambela ka fufu loso do bilo nyonso o to liela ka tomoni yango awa. Bénéfice nini o ozwaka? Vraiment nazwaka bénéfice muke na ndenge ke ezo sunga libota bana yango na bénéfice nazwelaka yango wana. Se retrouvera te. Bon, se retrouver est rare pour font exacté pour choper zakate to sala kana page to luka mama ya kubika kaka. Siko to moni wa kuti mwanga na yo to pa ba na yo aider peuple congolais. Papa yebisa ngai awa ofutela ka to eza lopangu na yo moko. Awa na futela geza lopangu na ngate. Na yako lukesika musala pona cha atelier bakolo place balobino cha ngari yango na beta kama ngaro yo na vandaka. Mais bakolo lopangu pe bazali kalate biso pe tozo bimato luka besika kofanda. Kalate bozo bima boluke siko vanda osenga na l'état congolais ni vraiment na ko sepela mingi soki l'état congolais ayoki biso amoni ngai a soutenir ngai na ndenge nini na ko zo mo place na fandi na bandi ko sala misala na ngai esunga bana esunga nation esunga pe population mais papa a to moni na ebite soki énergie mi doko obenda na ba image olobi ba oya otikela yo ba taxe parce qu'on a ba taxe wana ndo lobi ozo sa misala na ba difficulté musana na ba difficulté na lopango pe bazo benga na yo ozo luka terrain o ba ko parce que taxe o bazo pesa wana ozo mbongo wa eza pasi na ba point wana pamba te nazwaki nani ba bata ministère à plan ba yaki boye ba tika kinga papier na bango ya ministère à plan ba lobaki ba koya depuis ba kenda ça fait ba 6 mois oyo ba yakate. Dernièrement, na bandi oya komona subata ba taxe bazwa na futa taxe à $175. Nazo monate na kozwa mbongo ngo wapi. Soutien ezate ata donc soutien ezate en bref. Na kozwa mbongo ngo na pesa wapi. Ba yebsinga d'ici mercredi ba ya kolongola ngai. Soit ba kanga atelier. Osoki ba kanga atelier na vivre ndenge. Mais to moni awa na commune Ntsele awa yo kaka muto sala banzungu, c'est-à-dire batu bayaka bipai na bipai bayaka kosomba banzungu. Eko permettre yo ki okuta mambonzo to foka l'état congolais.
et ko permettre nga ceux qui font ya bien ezali comme font ya bien ezate yango ezosala ba difficulté wana nyonso ceux qui font nako soutenir l'état congolais peut bénéficier na ngai ceux qui font ezali comme font ezate yango ezopesa nga passe ezopesa biso passe vraiment. Merci beaucoup bandeko batali ya Vérité Universelle Télévision quand to yebisa rabino vraiment na les vérités d'acoustique hein to kundo la rabino vraiment mambo solo mambo bien ah to lobara vraiment mambo ezanga tina te fidèle ami de Vérité Universelle Télévision bandeko mususu o bazawa ndeko papa moi c'est papa pazawa aoloba moi muke mais c'était na obeta na l'état congolais batu nyonso o bazo tala vraiment ba image kitoko o ya oze mido boye ba ke papa zo sala musala na banzungu o ekenda musika nde papa lobi mabota ebele zo bika na banzungu oyo et alors message o a passé bozango vraiment important boye osunga papa apesi déjà adresse aza na commune ya Badara et na commune ya Ntele na quartier Badara na avenue Lomami tozo mama zapi. Bonjour maman. Bonjour. Bonne. Bien. Maman comment on a eu jolie Georgine. Maman jolie to monio awa ozanani. Nazaka ndenge nazabo mobile na sala banzungu. Ah yondi moi c'est papa. To sala banzungu. Donc banzungu o tozo sala oyo tozo mona eloko te. Soko teki ka mwa 2000 3000 matembeli. Awa pe tozo futela. Lupango déjà bateki. Bongo chiko tokokende wapi yo leta nde moto tsunga biso. L'État au Sungabino, message vraiment très fort au relancer na peuple congolais puis bana poto ba otala na minute. Bon, eloko eza awa bo sunga biso. Ba pasi oyo tozo souffrir. Tala ndenge na telemi boy. Kaka moto oyo. Yango matière yango tolelaka. Sikoyo awa ndenge to vandi boy. Na commune Nsele na Badara ndenge to vandi. Tozo souffrir. Tala liwe ezana kati malade ezana kati siko mbongo ezate koko tindele biso ataka mwa fond boye vraiment to bika nango na bano siko tokoke wapi Merci beaucoup boyo kibino moko ndenge mama mwasi ya papa alobi ye moko karate leki ya papa paza awazobeta sete aza vraiment na posa aloba. Bonjour maman. Bonjour tantine. Maman comment on nani? Comment la tantine Lili? Tanti Lili to monio awa ozanani. Nazale ki ya muta sala bantungu. Donc nazo sengala l'état azwa biso en charge ya atelier surtout ça ya makambo grand frère azo sala bantungu. Bantungu ezo soutenir koto na biso to vandi nyonso. Ezo soutenir bato bazo ya. Mais bato ngo bayaka, bato mibale, bato moko, bato misato. Nando moni mututeka yela osasa banzungu okene koteka pona nini soutien ezate place yana biso avandi place à travailler eza bien te za mapango bato l'état soko moni position eza koto na Badara lukela terrain ya bien bati atelier bato pe misala ba na koya ezo soutenir bato nyonso donc problème ezaki ya oloba nde yangwana pona l'état vraiment azwa biso en charge koto na Badara azwa biso en charge banzungu ezo soutenir bato bandeko na biso bauta passer par là baluba baliaka mingi donc banzungu ezaka muluba likola muluba banzungu baluba likola baluba donc lokwa bato bakomi belé to komi population belé na komi na Ntele il faut l'état soutenir biso tozo lamba mingi bana belé ko lia komela a soutenir biso pour grand frère zo moi fond bien parole nazaki nango yangwana. Merci beaucoup maman, c'est gentil. Bayoki yo déjà. Bana kin bana poto to ozongela papa ye moko to tala vraiment et bandeli ndenga zo sala banzungu expliquer biso comment zo kotisa comment zo bimisa zo zo pe forme ya nzungu. Bolanda bino mo na bilili ya ozemi de énergie. Papa manana Willy ko yiko expliquer biso ndo sala banzungu na yo po batu nyonso ba Holanda yo ba mona. Bon, banzungu to zwaka ba calibre. Oh to benga ba calibre nzungu akala. To juma belo ezaka terre jaune. Tindenge komaka boizika kana moto tozwi mabele totie na nzungu totie yango na tapi tozwi kese tosopi mai totie yango na kese tozwi mabele oyo tokundi yango tozwi mabele totie après totutia bande kotuta mabele ti ekole kesi penza kesi ekangami
forme oyo nazotuta oyo nzungu ekomata na kesi me mabele wana forme wana ekotikala na se yango nde ntango mai wana tolamba kuna ebeli tokoya kosopa na mabulu oyo tozotia na bakesi oyo eke dessine forme nzungu tosala nzungu tosala eza numéro 2 nzungu numéro 2 nzungu numéro 2 donc nzungu eza na ba numéro nyonso nzungu eza na ba numéro to wana oyo numéro 4 oki kalim o numéro 2 bon ba numéro mususu tobimisi te ebimaki nango libanda mais comme mbule dérange yango tolongolaki tozongisi na ndako numéro 2 oyo osala numéro 2 yango na obimisa oyo po ifuna produire yango moi nombre moi 4 5 pièces moi na libéré moi awa na otobola yango esika kosopa mai tobenga yango passage tobenga yango passage esika nzungu ekobima ofuna soigner yango propre po nzungu esala dégâts te ntango mai ekokende mai ekende librement tina forme wana se oyo nazotia repère oyo nakomona position na kitisi nzungu position na tomboli nzungu na ndenge na okitila nzungu oyo vraiment misala oyo eza na bete donc soki ezalaki mpenza ndenge bazotungisa biso mikanda leta baregistre biso baposer na kati ya ville ya Kinshasa badispose biso mpenza bien tosala biloko ekota gouvernement c'est très facile kofuta mikanda ya leta mais maison toteka aluminium eza te bateka aluminium eza te aluminium tokenda koluka yango ya koluka sikoyo oyo nde sikoyo nzungu yango oyo zelo eza nzungu apartir ya mai wana ntango tokosopa na libulu oyo eye elati mai wana elati mabele oyo ale nzungu ebimi matiere oyo bazolamba wana esika mama azobalola moto azolamba bamatiere oyo bozomo bapiston babiloko mosusu eza wana biloko ya mituka donc kala matiere eza komona yango facile lelo matiere ekomi mpasi tozwa yango na bagarage esika mituka kokufa tokenda bakasavubu bakartien partout koluka bamatiere bon mundele akomi kosomba su bamatiere oyo biso toza kosomba 1 kilo na ba 800 mundele azosomba na 1350 sikoyo bato baza kotekela biso bakomi koketekelaka mundele yango wana epai na biso aluminium ekomi mpasi mpo tozwa yango bosomba yango wapi tosomba na quartier tosomba yango na quartier na mitra ya quartier tosomba yango na kasavubu tokenda ti balimite kuna kolukaka bamatiere oyo ekobima mbala moko nzungu ndenge bozomona wa ntango tobwaki mai mbala moko ebimi forme nzungu oyo sikoyo na badone nyonso baformule nyonso ozosala otie zelu ozobongisa yango otie nzungu ti ozwaka mai otia ezwa forme nzungu esalaka combien de minutes bon ekosala pepre ba 31 heures du temps selon ndenge matiere ezobela kuna ndenge mai wana ezobela ekosala ata ba 1 heure du temps awa sikoyo na kobimisa nzungu ya kala na tiaki bino nabimisi forme nzungu na tia numéro 2 o nzungu numéro 6 sikoyo nazozongisa sikoyo kesi wana kesi oyo na tomboli naozongisa yango naozongisa en fonction ya repere oyo nga na tie donc mpo nzungu ebima correct nini kwei wana sikoyo tozela mai wana ebele oyo bazolama na nsima tosopa nzungu etu tomoni mai wana fe koma vraimen mai po déjà
Il faut comme un rouge, rouge, par exemple, marga trop moi non. Il faut comme un rouge pour nous jouer bimasiko. Comme un rouge, on est à réchaud. Bon, et ça souffleur ou un souffleur va pousser à ma calo tocha à matière qu'on a. Vraiment. Papa Manana, obanda musala oyo na nene. Abani musala na banda yango na frontière Angola na Tembo. Excès de guerre na 98 na ke yokola musalo. Na longwe kuna na yawa na 2003 na moni pe baninga bazosa comme na yebaki yango na bandaki na 2003. Ti yawa na tozana wadari. Sinon ezana ben convenir belé. Surtout neto sala en plein air. Boko charger matière mabe. Ezana ba piston na kati ba rassort et ko exploser. Au moni bimse ziksi ba. Yango wana ozomona tolela surtout ngana lela mingi ke no soki gouvernement ndenge basinga biso mikanda soki bazwaki biso en charge ke batamboli ndenge botambola na bakomi ba registrer ba poser ba osa misalo baluka pavillon mona tere ba pesi biso siko to taba vrai poser ba faux poser misalo bimsa ba ke bele be skru ba miyibi akosala musala moko boye akozo biloka bato moni akimi ba bato banzuke non biso zo ngo c'est puisque zo sunga biso bana bazo tanga bazana université malgré to zangi be sika ko bana bazali On a même le but que aux matières de foot ya mabe exposé yo moko na ndenge bandu musala o kala ndio president wana tina mona lelo 2020 oye batike matière o no zo eza matière vraiment ko bonisa nzumi te to matière o ko bonisa nzumi nga comme nazana expérience nango na yebi moko toza ko sana ye mwana moko ayaki boyo na ye ko musala afanya yokoli mwa muke na mwa mayela izalaki nango ayebaki awelisaki fongola ye na mangongele soki wapi kuna tanga kendeki soki ndenge nini naza ko charger biloko car na yebisaka bango tango zo charger foko buka na biloko yango omoni yango avant tiana moto mais soko lobi ko zo tiaka biloko na désordre ezana ben convenient akenda azika fort ba pechu wana basoma mabende bayebi atumama na elomi atumama na ben convenient musalo. Justement, ba volonté, mais quand on a mon volonté bazate, mais zana bana na format bazana mikonda wana ngasa na masina kuna onga na laxi musala njuna lelo basaba njun propre. Dans banzungu o to mona ka ozumwa zelu ozumwa ba matière o tangeli biso. Yango banzo boko la bana ni to moni ko ni batata mi ba sisi ma classe pe kana banzungu. Ka musala musuna zaka nango zana. Soke compliqué nga na laleli yango. Na ko raisonner kaka njungu. Ce qui m'a béni exactement na raisonner ndeni na kotambola pona za matière donc à part ntu na zana musa musute mais to tangi to za bato que non nazo se permis na jouer information que non ezala papa ya 70 atanga classe ce qui ba fongo na kotanga classe akota ma part sa musa musu exactement zo moto kanga na nzu butu moto zaka na nzu toutes sortes nzu to sala ka mais comment on a ka banzu pa mana moni siko na tsibiso ka se ba osala mifunu kwa nzu parce que nzu faut ba finir comme nazanga moko nazaka soki na produire na banzu na sima na komi ko produire mifinu alors soki bozaki ke non nasala mofinu na sali ba forme na sali forme mofinu bo filmer nga pe ça va mais comme nazo produire na banzu après banzu na koti na mifinu ça va problème ezate to moni déjà banzungu c'est-à-dire mufinu kukuta eza nango eloko apacité et salema bo soutenir papa o l'état congolais bande kona biso o boza mikili ya poto vraiment bo soutenir papa oyo allié saka bana na ye na musala oyo bana na ye batangi ba classe ba koli mwasi na ye na musala o vraiment et puis ndenga zabo bino mo boyoki ndenga lobeli bino azo futela non seulement ko futela bazo benga na ye place akotia asala banzungu oyo eza lisusu te parce que awa nyonso voire même libanda kuna banjil bakasavubu bayaka vraiment kosomba banzungu awa l'état congolais ba autorité o baza mitema malamu vraiment ndeko na bino mwana Congo yo bo soutenir ye vraiment bana poto maître John hein tata action
Boss John vraiment moi na poto ndeko na congolais yeyo vraiment botiaye maboko musala wazo sala esungaka bana Congo mingi esungaka bango kolambela yo ebino mo boyebi kaka na Congo nde tosalaka kolambela vraiment esunga makasi superviseur papi au Congo bo soutenir ndeko na bino congolais yeyo donc bo soutenir Margon Teboa bo soutenir ndeko na bino Rebel Easy bo soutenir papa na biso vraiment awa et s'il te tongi to comme moi na suka mais total ka formule ndenge nzungu ezobima total ka bino moko botala to linga to dizela tia osala mifinu mais mifinu ko na senga soki aza bazami balé comme azaye moko et moi temps c'est-à-dire mifinu ko ezala ngo vraiment pasité et lo a passe pendo eza banzungu mais déjà to moi na biso nde ba osala banzungu ya mifinu ko ezala ngo pasité donc botala ndenge to koma na suka nde ezwa vraiment forme nzungu. Voilà, to comme déjà na suka papa ozwa mai wana atia na caisse et ça la ma vraiment forme ya nzungu. Bolanda bino moko. Papa kaka na ba mai to moni ya mike ozotia wa nde pe forme nzungu minene wana ba numéro nyonso ozoloba wana. Biso sali eza ba numéro 2. Ba mai to tia na quantité ya nzungu numéro 2. Nzungu numéro 2 il y a 2 kilos en matière. Donc, quantité de maillot na sopio za valeur à 2 kilos en matière et aluminium. Si tout le monde a pesa comme banzungu eza ya rovimba, place à la biso ya mifinu coupé eza ya kovimba. Donc mifinu ko bima pe ya rovimba nde nzungu ebimi. Mufinu obima plat na forme yango ezali. Forme yango yango ko bima kaka bo. Mufinu na forme okaka. Ok, wana siko mai wana tozela pour combien de minutes pour olakisa biso nzungu? Bon, awa na lingina sopa mai ya malili pona bimisango déjà. Ok. Chabari jua pesa ngamai. Nzungu déjà yango esalemi. Papa yaga nango boy. Tomoni obimisi na zelo eza microbe eza awa. Na banda kotekela ngo. Bon biso zo nettoyer ngo kalibanda na kati te. Pondenge zo bima boye alnyuma zakana tétanos te. Alnyu pa zakana microbe te. Donc kaka mabele yango esala nzungu. Ah oui, bino mo bomoni rien à commenter. Papa vraiment sali nzungu. Ah ebimi pe na nzungu balambela nzungu balambela biloko to liaka yango ebimi a papa. Donc bo soutenir papa. Boye misusu baza ebele avandi na coin asombi mo zodo na ya meli abandi biyemba bina bazo filmer. Donc aza ko encadrer pe bana ngo lelo to benga boye ko makulu na baye papa a former. Soutenir batu yango. Donc so bosali moi compagnie moko to société moko ezana ka pona ko aider bango et osali sa bango makasi et ko aider bango ba okende vraiment liboso puis moka na bipé okende bozolanda puis na l'état congolais bo soutenir papa bo tia papa maboko vraiment misala nde yango oyo misala o soutenir yango oyo bo soutenir papa vraiment aller saka bana na ye awa bana na ye nyonso batangi ba classe kaka na banzungu oyo mais papa za ba difficulté belé aza vraiment na ba difficulté belé ala tazo bi na lopangu donc azo bi na lopangu ko to banda vraiment ko sala misala na so asiki banda la mbeli ni difficulté ko to papa mo de la yo eza demain mo de la fin ngana ko sepela ke no bozongela nga lisusu na zo suite bien
na union to sololi bomoni bino moko commentaire lisusu ezate o na sali yango wana o pe na sala yango wana o pe na FC bino yango wana kaba difficulté wana nga na zanango donc vraiment soki bo soutenir ngai ko zara bien ko permettre nga pena so mikanda l'état ko permettre nga pena sala ba activité mosusu puisque ba activité c'est belé commune Anteleza munene badara pe za munene a vraiment quartier badara au PC biso déjà adresse mais et ça la bien vraiment c'est que numéro de téléphone na yo ba Hollande un peu partout ba contacter yo pour na sala orange na za dans 089 089 95 70 230 089 95 70 230. Déjà passé numéro na donc bo soutenir papa bana poto bana kin bo soutenir papa au sala musala na kitoko papa sans ba difficulté belé na musala na so bo soutenir ye e ko aider pe ko aider bano azo former wana ba continuer na musala o ba koma batu ba tanga pe kaka na musala o parce que zelo ko jete bo soutenir ye quand na yebisa bino a na les vérités d'acoustique to baka o eza vérité to le bar lokutate donc bo s'abonner massivement na chaîne na bino biloko makasi ezo tal ezo la tola sabino biloko kitoko ya makasi donc bo continuer toujours dans s'abonner na chaîne na bino Vérité Universelle Télévision avec moi votre humble servante Greta Manunga Acoustique toujours dans les vérités d'acoustique to relax sabino ka marama malamu na bo kasi ya boss na nga maître John depuis Poto moi na Poto atongo motema maman Micheline merci beaucoup ba œuvre yango soutenir papa et ça la bien to ebi ozala maboko pete soutenir papa et ça la bien donc merci na bino surtout bozuli ba kwa Hollanda biso ngana bino to kutani vraiment si mayopi kaka na chaîne na bino bolingaka bisous bye.